Je suis congolaise ya RDC. Sala mission sino te nasala bien te. Nabe makasi. Allô, maman. Problème eza te. Merci. Merci. Bon, napesi bino tu mbote. Magali Lomama, fondatrice ya Sunga Sunga. Tozali na bana na biso mi. J'espère que Nicole akomi combien. Tokongoli mbongo mpo na mowei, tokongoleli mama moindo, tokotisi mutu na poto, toloko tozwi papa Itonga. Nicole azali 5e audition na biso. Botika kotungisa na ba demande ko. Nicole azali 5e audition na biso. Après 6e na biso ekozala Thomas, tozomema ye awa na Belgique. Nazomatisa Nicole mpo na koyebisa bamama na ye merci. Nicole alongwaki lobi, aza na Afrique du Sud. C'est ça. Merci na bato tout oyo batiaki ba 1 euro na bango, ba 2 euro na bango, to tobanda osenga mbongo ya visa. Merci ba mama, mosala ya malamu yango oyo. Soki bato bakanisaki biso tosala ba jeu, pardon, to tosala matalana, non, non. Ici ya pas de matalana. Awa tosala pena mambo ya solo ya mikolo. Nicole, tindelanga demande omata, bamama bamona yo. E mosusu bakokomprendre te Nicole aza nani. Bamama Edwige, bamama mi José na Afrique du Sud. Thank you. Merci na bino. Nicole, tina demande bébé. Ok. Nasi yoka boni yo na papa sunga sunga. Azotiaka makelele. Nicole, tina demande s'il vous plaît. Bato bamela masanga banga makasi, eh? Fatigue. Niko, tinelanga demande. Bino botinanga demande, ngai naloba mama Niko nasalaka demande na nini? Botika mamu na bino, bokoma bokasi toloba mamu na bino. Nicole, tina demande. Bobenga Nicole akota ko, ayebi te tokoti kwa. Edwige Nicole akota te koma bebe. Ah, mais quoi ici? Abenga na groupe s'il vous plaît. Edwige Nicole okota te ndeni? Qu'est-ce qu'il a dit? Ngai nalobela mambo na ngai yaya, tobengi bino awa te, bokende bamambo na bino, bozela babenge eh? Bozela babenge eh? Nicole naza deja na ligne, na deja na ligne. Tinda demande. Okay. Un matin. Ya Joe. Bonjour Yaya. Botapotele nga azomata eh? Nzambe asali biso ngolu. Nicole akoti aleka na bamamu na ye mosusu etikali wana apo etikali tokoyeba nde nkolo ya kosala. Atindi demande, merci Dieu. Nicole, yeah. Okay. Ya Nicolas comme so munene tia caméra. Ya mosusu ba maman baoyeba te qui est Nicole que je parle. Ok. Ya Nicole, bonjour. Volume eyokana te, attends je vois. Bonjour. Bonjour ya Nicole. Bonjour maman. Ya Nicole, boni voyage. Voyage eleki très bien par la grâce de Dieu. Bon olingi maboko boye nini lisusu? Naa na posa natia boye mpo ba commentaire emonana, mpo so natie elamba na nga pembe ezokase ba commentaire na omona bien te. Ok. Boni mboka na omoni mboka ndenge? Eh, mboka kitoko propre. Lobi omonaki nga wapi? Te aloba na ngai. Ah, ah. Mboka kitoko propre, classe. Classe propre vraiment. Nakomi mpe naza mpe place na ngai ya kitoko, très à l'aise. Merci mama, bamama nyonso asungasunga. Ya Nicole Zela. Seke bamama ya mokili mobimba oyo boyebaki Nicole. Surtout bamama oyo babandaki kocontribue mbongo na mambo etalaki visa. Na visa tozwaki 300 epai ya mama na biso Divine Kacha, tozwaki mpa bacongolais oyo to bapesaki bacongolais batiaki 300 epa Divine Kacha, bayotia mpo na ngai. Nicole, esika okomi wana ozomona ndenge na parcours ya mamu na yo nyonso, ndenge ya kobeta porte na lelo. Premièrement, eloko nakoloba eza mpo na nga naamona ngo lokola ndoto, ndeti un rêve moko boye, mais eza réalité. En plus, esika naza, bo excuse ngai ya bato mosusu boza, peut-être nakobetisa motu libaku. Place ngai naza, naa considère yango eza kaka poto, mpo propriété nakuti ya nde nayokela mboka yango Afrique du Sud, na nde naye komonela yango. Nandima te ke kozala boye, nandima te kozala boye, mais gloire à Dieu, nakomi na grâce na bino. Bomayeti nga avion na grâce na bino, naleki couloir de la gloire na grâce na bino, na découvrir mambo ebele. Mpe oyo etikali, toyebi ke Nzambe akocontinue kosala, aosala. Nasengi merci mingi na bamama mokili mobimba oyo bayaki kosoutenir nga na nzela ya Magali. Nzambe apambola bino, azongisela bino ya lipamboli oyo bino bofuti bosali. Nzambe afuta bino, yeba kozongisela bino ya mingi. Mwana moto nyonso oyo afongolaki saki po acontribue mpo nga nakóma lelo esika oyo naza na Afrique du Sud. Ata problème wana ezwi yo ya ndenge nini, rappeler kaka Nzambe, tanga ata nkombo na nga, Nzambe akoyeba kozongisa. Nzambe akoyeba kozongisa. Yebisaka ya Nzambe, kanisanga ata na 50 euro, 100 euro oyo natielaki mwana wana aza na pasi, azangaki espoir, mais na travers na biso ozongisaki espoir. Nzambe akokanisa yo, ozongisela yo. Mama alobi nini? Oui, mama aza très contente, aza vraiment très contente, asepeli, abenga appel vidéo, amoni nga, abi ayebisi ngai: "Nzambe apambola bino, Nzambe apambola bino, Nzambe apambola bino." Abi bozala tete mpona bozala te mpona bosungi nga mpona mpasi, mais bozala bamama oyo botikali mpe na nga, eza bamama botikali mpo na nga. Nga naza mwana, bino boza bamama na nga. En général, eloko ayebisi ngai yango wana: bamama wana batikala te kaka ke mpo yo soki obongi, mambo esili. Baza bamama oyo ngai nayebi lelo, nga ata naza te, nayebi ke bamama wana baza bamama na yo, bokovanda na bango bien. Wana parole ya mama. Merci mama, apesi bino nyonso yango wana opesa. Mais mboka pena kano kano, bozela après. Ya Nicole, devant bato tu baona na biso, yo oza na foi mpe na kondima. Ndenge okotisi makolo wana, bato bakosimba nzoto no, ezala badocteur te, mais ezala mpena ye moko moto akela yo, okotambola mpe na miso ya bato. Oza na kondima wana? Kolanda makambo na bango bakokoma kuna te. Ya Nicole, telemisa, kolanda makambo na bango te. Wana bandoki, bato bakufa. So bana yo tia makambo tosola, kolanda bango te. Kondima wana ezali. Nana ondima, kondima kutu nanu ya 100 euro, Nzambe afungolaki porte. Kondima ya kosalisa passeport, ya kosala visa, ya kokende na ambassade, ya kosala nyonso bongo, kondima ya obika ezanga poani. Nzambe atikalaka na niongo ya motu te, asala pe te katongi ndako atika yango inachevé. Nzambe soki atongi ndako, atiaka crépissage, atie batole, atie tout. Nzambe asalaka nyonso. Nzambe wana akomisa nyonso na suka. Bazela soki après une année, soki après 7 mois, bakozwa, bakoyeba histoire tout. Bazala bango calme, bazala calme. Bamama mpe ya Afrique du Sud, en tout cas nazalaki vraiment na esengo parce que. Nabandaki kobanga heure mosusu ngai nakokoma, bango baye te, heure mosusu bango baye, ngai nakomi te. Mais nde balobaka kaka, parce que na Afrique du Sud yango nde naleki te lokola motu. Bato nde bautaka voyage libanda, baye kokoma esika wana, abana kotâtonner. Ngai natâtonner te. Nga so naye, nake, babi na ngai kekende esika boye, babeta cachet. Nake, babeti cachet, toleki na biso. Nayebi na nga mpe anglais te, mais Nzambe asali kaka na bamanière na ye. Yaya, babanda otindika yo, bapesaki yo kiti? Bapesa nga chaise, baya kozwa nga pena. Ntango kaka avion ekomi, ntango nga naobima, mbala moko navai na chaise roulante, mpo bango bakitisaka na se te. Avion etutani mbala moko na ndako moko boye eza likolo, mbala moko couloir de la gloire. Okay. Ça veut dire bamama mokili mobimba, Nicole apesi bino merci. Nde tolobaka awa, biso totikali kaka na likambo moko oyo tozozela. Nicole, tozozela ni likambo ya suka totikali nango eza nini na groupe? Ok, merci na bamama nyonso, bamama nyonso oyo batiaki mbongo na bango ya mike mike mpo communauté eaider Nicole kaka na visa, mbongo ya babillet ya bandako. Bamama sungasunga, basala yango bango moko. Merci beaucoup bamama, keke soit mabe to malamu, en tout cas bozotia biso mpena maboko. Merci beaucoup bamama na nga. Bomati likolo, nayebi te so maloba ezali, bofungoli bamicro mpo tokata na biso, bazoyoka bino. Allô Maka, nga na oloba. Bonjour Nicole. Bonjour maman. Bonjour balandi nyonso tu ya Magailo Mama. Nga na osala appel na bamama nyonso tu, na bapapa nyonso tu ya bonne foi. Likambo ebandaki neti je lelo oyo la main dans la cœur, pardon, la main sur le cœur. Toaider moke moke na pasi tobundani nango ti Nzambe asali grâce yango oyo esi réalisé. Alors bino mpe oyo bovandi bozotala mama Magali, ntango azosala baappel na ye, azosenga bozwa yango na légèreté te, s'il vous plaît. La main qui donne, c'est la main qui reçoit. Oyo ozopesa wana, oyebi te kobakisama nini ekozongela yo mpe nini ekoya mpona bana na, voire même badescendant na yo. Donc motu nyonso tu, il y a un temps pour tout dans la vie. Toza na temps ya kosala délire, toza mpe na temps ya kosala makambo eza réel. Neti ka ya Nicole boye, azalaki na espoir te, abeti baporte de gauche à droite, moto asungaki ye te. Mais lokola Nzambe avakela Nicole, ayebaki déjà koplanifier destin na ye, ayebaki destinée ya Nicole ndenge kozala, apermettre kalika na nzela Magali mpo bamama misusu na bapapa misusu mpe baya koapporter secours. Donc du coup nakosenga mpe na bamama nyonso tu bao bavanda, ata mosusu mpe boye ovandi nango mpe boye ozotala, ah, naosala yango nini to nini. Oui, nous avons nos familles, nous avons de besoins, nous avons aussi nos réalités, mais kosunga mpe eleki. En tout cas moto nyonso tu oyo amoni kali kointégrer groupe ya mama sungasunga, ya bamama sungasunga, aza la bienvenue mpona kosala makambo ya malonga. Lelo toomona ngo neti mokie, neti blague to nini, mais lobi kuna soki vraiment totie molena Femme Beni, okangi micro pourquoi? Oyebi ke micro eza fermé. Nasisi oloba mama, nalobi merci, yango nakangi. Ah, ya na nsima lobo mboka yo e tobosani mama Edwige, maloba mboka mpo na yo moto tozwa mwana. Nazozanga maloba. Nzambe aza Nzambe ya kotikala Nzambe. Merci, bonsoir non na bato nyonso baolanda biso monde entier. Merci mingi na bamama sungasunga. Merci, merci mama femme de Dieu Yanasi, mama Solange, Magali Lomama. Non. Natangisi mayi miso ere namona ye ndeko na nga. Nzambe apambola bino, azongisa ye ebele. Bato mpe basungaki Nicole na bambongo nde ndenge obandaki kobelela na nzela ya internet, Nzambe mpe azongisela bino. Je crois que makambo ekozala très bien, makambo ekozala bien. Tokoya kopesa bino lisusu, bopesa biso 6 mois. Na 6 mois na ntango tozonga, donc seke makambo mosusu ya malamu ekozala, parce que Nzambe aza na contrôle. Oyo nakoki koloba yango wana. Mama intégré na groupe, yo moto ofandaka, oza na ba 10 euros, 5 euros, osalelaka yango eloko te. Peut-être ntango mosusu ozonéglige, peut-être lipamboli mo eyaki na nzela no te, natia 10 euros, ekosimba te. Mais ntango mosusu eza bénédiction na yo. Kota na groupe oyo, ezali bagroupe ya bien oyo ekoaider yo lobi. Donc merci, aya Magali Lomama. Merci beaucoup. Mwasa mayele, mwasa motema malamu, mwasa motema pio. Merci mama femme bénie, mama na ngai ya douceur. Merci ya Solange, merci na mama Nasi de moi. Ya na nga bajolibilité, que Dieu vous bénisse. Nabosani te mi José Mayata na kati ya mboka oyo Cape Town. Merci. Donc Nzambe apambola. Merci na bana Cape Town nyonso, merci beaucoup. Monde entier, merci. Mama Nasi Malobomboka yo. Olesa mwana yo moko, boloba na bino, olesa mwana. C'est bon. Bon, nga nakelanga kolala mpo naza un peu fatigué. Ndenge alalakisa Nicole mpo boyebaki Nicole akoti. Bolandi mama nde bango nyonso baza na bamama sungasunga. Bolandi mama Edwise ndenge alobi topesa 6 mois. 6 mois elingi koloba nini? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, c'est que 6 mois totiaka ntina badécembre. Après tokoyela bino résultat. Merci beaucoup na bato tu bokotaki. Nga naki opema mpo napaya ya kolemba. Merci Nicole, atamboli malamu, voyage eleki eza bien. Nzambe asungi ye, akoti na Afrique du Sud. Sikoyo oyo etikali, biso tokoyela noka baresultat malamu. Merci beaucoup na bato tu bokotaki. Bisous, bye bye.